Ok, on va se présenter pour Ibsangaï, le motif Nino Benenga. Merci, ça c'est le long soir au Bagisa. Merci, sœur Namsali, nous bénagina lobby, les lots sobeni, yamon à lobby non, n'a enregistré parce que nous avons lobby gabiso zaba sentinelle. Ce qui te lobbyte, ma soumo à batou, ma kilana bango et quoi à mouton à bisou, yamon moni biso to lobara. Et Bible pe zolo bango, Timothée a zolo ba moins six fois à naturel. Et m'a bengé dans ma moins sa kitoko, aza moins soit à naturel.
soki totale biso tokenda kosambela lelo basi nyonso bakomi lokola bandoki kotia ba perique kotia ba maquillage kotia manzaka milai oyo ezali esprit ya Jezabel ekoti na eglise kolata sexy tout et tout ezobebisa meme beauté na bango or ke mwasi azaka naturel nde mwasi oyo nzambe alingi alors ndeko nanga soki yo oyoki conseil ote bible pe elobi yango nzambe azoba na minoko ya bato ebele ntango tozopona eglise ya kokenda osambela tokendaka kopona eglise te me toponaka esika nini tokokenda apres liwa apres liwa eza eternité soki oponaki eglise ya paster gege lifelo ezozela yo soki oponaki eglise ya un win un appelé de dieu okelola alors na baeglise ya ba oyo bazali bongo bapaster win bapekisaka basi bazala sexy bapekisaka basi batia maquillage en extravagante bapekisaka basi bazala bongo na ba bijou ebele na miso kotia ba maquillage kotia ba manzaka balingaka basi bazala naturel tosali yango mpo toyoki mongongo ya nzambe soki oyoki biso te yo moko si oponi lifelo na yo okozika na kimia lentement mpe sirema vraiment nzambe ateya biso tomonani mbala nsima merci na kozala fidèle na Sentinel TV Seigneur, vous allez au revoir, à repérer sa bande de Gonaïo. Ok, biso to sali par na biso ya batei, bino pe bo sala par na bino ya batu oyo bandimi, bo tiango na misala. Merci, bye bye.